amaa batata bandeko matondo matondo mingi na bino banso bamama batata bandeko oyo bozwi vraiment litomba ya kofanda mpe kolanda biso na nimero na biso ya nkongo bololo nero8 nayebi bozali ebele ya kozela nimero8 ya kongo bololo biso wana toyei na mpokwa na lelo pamba te lelo ezali mokolo ya mibale mokolo ya mibale bamaa batata bandeko mokolo ya mble Eh, na moko sanza ya misato mobu ya koto mble nazo na sambo esika wapi bamaya batata bandeko toye lisusu na kongo bololo kongo bololo ni moweti <coughs> boyebi malamu bamaya batata bandeko kongo bololo ezali mono kitoko oyo esungaka bato mpona kolongola malaria mono kitoko pamba te bakoko na biso bato batikelaki biso yango na ete soki oza na malaria okoka komela yango mpo ekoka kosilisa solo mpenza bampasi oyo yo ozali na yango bamama batata bandeko na yango na yango bama batata bandeko esengeli ya solo mpenza biso banso to koka solo mpenza koprofite na mono wana de fason ke ekoka kosunga biso ekoka kobatela biso ekoka solo mpenza donc kobimisa biso na bokono measi biso lelo toza kosufrire na bokono nini pasi na biso bokono na biso ezali nini bokono na biso ezali ya moto motu ezali na bokono alor esengeli toya na kongo bololo po tokua kopesa bandeko mono mpo elongola bokono wana alor mono biso tokopesa bino ezali boyebi boyebi pamba te na bakoko na biso balobi ete pimela ngai sosi na yo pimela ngai bilei na yo kasi kopimela ngai bwanya te bwanya mpo <coughs> naini tokopimela bwanya te parseke bozoba eliaka alor yango wna bamaya batata bandeko toye na limoro na biso ya kongo bolololelo limoso tobanda bamaya batata bandeko tokobanda nainu na likambo oy etali le g mtre de la sages congo umu mwanda semi Fou moumandan semi a poser un problème na katia ma botanyo sotou, ya katio pa yakatio tobingi RDC. Ma botanyo sotou, yazan na katia monstre, wana, ou a wa changera toujours couleur. zala ki, na kongwa komi zahira, l'ongwe zara komi RDC, ou zala ki ba kongole, bo komi ba, ba zairoa, bo l'ongwe ba zéro, bo komi ba RDC. Donc, c'est un monstre, ou azo changera toujours eh, kazak. Depuis, mon wana,

chance eloko pamba okomi na yo mokonzi alors mokolo y lopango alobi te totikaki yo ovanda na lopango na biso oyo po ete o récupérer les effort de gerre oyo bino communauté tusi bosalaki mpo na kolongola mobutu kobengana euh, euh, le terminator na nkombo ya ngbanda alors donc bosali mpe bénefisi tro ngonga na bino ya kokenda ekoki alors bobima bokende alor mfumu manda semi aye le courage de poser ce problème de fond ki e le problème de l'identité alor donc sikoyo asengaki na mabota nyonso tou ya katiopa ya kati mpo na ete tokoka kovanda mpe tosoola toyeba ndenge nini tokomema eteni ya mboka oyo ntango mopaya tobengani mopaya ke mais fumu manda semi apoze probleme zusqalor moto moko te politiqe caiere moko te atelemi mpo na koya kodefendre lide likanisi bwanya mpe mayele ya fumumanda semi mpo na kolongola bapaya oyo bazokonza mboka bafandi ba na bango nye baprefere na bango netspas bakende pa ya mopaya y kosenga primatire mekelo bozobeli baprefere na bango koyoka nde bato na basenko bamupe bamupe bamosengo me bamosengo vo faire kwa eh? e le moupe von faire kwa parsque bango bazali ke lincarnatio ya libanda lincarnatio ya bonzambe na bapaya nlson les enemis ya bayindo bongo bakosala nini mpo na bino bakosala eloko moko te parce qe baza kzwa so, bainjonctio ya libanda alor moto oyo ayei kopose un problème defort de fao ke biso nyonso tovanda tosolola mpe toyeba ndenge nini tokotambwisa eteni ya mabele oyo bakoko ya moko na moko batikelaki bango alor moto moko atelemi te limite, moto na moto azo kanisande intérêt ali bengana ye alors yango na ye na message na po na lero po na s'adresse na bande ye bangala po na ko na peuple mongo peuple ngala et peuple mongo le peuple de grand équateur na s'adresse na bango parce que esengeli le peuple ngala ba kwai bango le peuple mongo ba kwai bango et na kati ya ensemble soki boza koseretrouve te esengeli bovanda borefreishir mpo boseretirer na set ensemble l parceqe ezali bénefikue mpo na bino te bamosusu balobi onome ekute omoni biso tosangana toza liboke moko liboke moko zai vozexplike likambo oyo etali liboke liboke moko bandeko boprepare mo na repa bozwa makasa kosala boprepare makasa na bino alor bolobi tozosala liboke mpona avan ilfo toexplike likambo oyo avan ke tokoma na oyo eza kolanda bozwi makasa botye bolobi bozosala liboke na liboke wana boza kosala bozwi nyama botye na kati bozwi njombo botye na kati bozwi ngolo botye na kati bozwi ngulu botye na kati bozwi taba botye na kati bozwi lo kelekele botie na kati bosali liboke melange ya babiloko ebele ya babiloko ebele botie na kati botumbi liboke wana liboke ebeli bozwa yango sikoyo boya kolia tango bokolia liboke li wana eseke bokoyoka gu ya ngolo eseke boyoka gu ya njombo eske bokoyoka gu ya ngulu eseke bokoyoka gu ya ya ngombe etceqe bokoyoka gu ya lokekele bokoyoka gu moko te bokoyoka kaka gu moko boye lolenge hmm? ezopesa bino sentima ya kolia mpenza te parcke eza malamu te mai mpo boyoka gu ya liboke esengeli bosala nini i fo kosepare liboke wana ngolo tumba yango na liboke na yango yango moko ngombe tumba nango liboke nango yango moko ngulu tumba nango liboke nango yango moko alo lokekele tumba nango liboke nango yango moko ntango yo okolia liboki ya ngolo okoyoka gu ya ngolo ntango yo okolia liboke aloekele okoyoka guya lokekele tango okola liboki ya ngombe ooyoa guya ngombe no li okola boki ya ngul okoyoka bu... gu ya ngulu alodone liboke na liboke ebimisi savere na yango nde okoyoka sentima ya eloko na eloko liboke moko alo bamaa batata bandeko zwa rdc keni olon epa wapi basangisi mabota na mabota na kati parceque tozali lunio de mabota lisanga ya bamabota pepre ngala peple ngmongo peple kongo peple kongo peple luba peple tetera peple eh, eh, nande peple eh, eh, lokele don bapeple na bapeple na bapeple baza na ba pepe, ba kati basangisi bana aloo tango basangisi bino na liboke moko wana donk bokoyeba teke banani oyo bazali na bavrai valeur na baba baza ba, ba sang, ba se sa, na bavaler ya mabe basangisi bino epour sete raiso moye bolakisa savere ya libota na libota eza te moye bolakisa kapacite ya libota na libota eza te okomona bamosusu baza na bavaler canibaliste bamosusu baza na bavaler ba, ba, ba eh, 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 barbare bamosusu baza na valer postitueus bamosusu baza na valer ya alkooliqe ya lokuta ya traiso alo bosangisi bato wana esika moko moye bokoka koavanse eza te mpo tokoka koavanse malamu po ete totambwseteni wana mabeneya malamu esengeli oe kosepare ko bino bakongo bozwa bo nanu eteni na bino ya mabele bogere totala kapasite na bino ya kogere eteni na bino ya mabele bino bangala bino bamongo bozwa nanu etene ya bino ya mabele bogere yango totala kapasite na bino ya kogere bino baluba bozwa eteea bino ya mabele to, bogere totala kapasite na bino ya kogere alor letetela bato na bato bazongi na kati na mabele na bango tosala sikoyo soko na par la kompetitivité totala sikoyo banani oyo bakoki kotambwsa etei na bango ya mabeley malamu bango bazali na bavalere ya malamu ya kotambwsa mabele bakotala baoyo bazali inkapable bakoka kosunga baoyo bazali inkapable porke bakoka kotambwsa etei na bango ya mabelemalamu parceqe Ya, na kati na biso ya des peuple kui sont incapables de gerer mabele ba na bango so isont incapables de gouverner parce que baza na bavaleur barbare baza na bavaleur nomade baza na avaleur cannibale baza na valer ya mabe ya mabe abe mabe alos sikoyo separons nous trion nous separon sikoyo bato na bato bakendanonaenabanob ano biso bangala totelem toza kolance toza kosadresse na bandeko na biso bangala na bamonke ete le moma e veni ya kokite colonie belge le moman et veni nous avons une grande terre mabele ya biso eza monene eza monene koleka la france organizono po totambwisa mabene na biso parceque bavandaka na lisanga ntango bomoni ke lisanga wana eza koprocurer bino de boner mai ntango eza koprocure bino boneure te pourkui bokovanda na lisanga nakaka bosoufrir no nous ne voulons plus soufrir bamama batata bandeko se pour cette raison no lancon appel a tou les bangala a tous les mongo pourque to sorganiser so seretire na koloni oyo eza komema biso na kunda kolonieoyo ezamema biso na pasi alo esengeli to seretire na yango parceque soki tokontinue kovivre na kati na lisanga wana na kati na koloni wana alors donc engei koloba ke avenur na biso ezali compromis alors pourqe to asire avenur ya bana ba na ba biso e to asire avenir ya banabana na biso esengeli to seretire na koloni oyo mpo ete tokoma indepanda e epai wapi bana bangala bakogere etene bango ya mabele bango moko na gestio etene ya, ya ete biso ya mabele donc mopa okoki koya kogere te soki ozali mongala te soki ozali mongo te okoya kogere etene na biso ya mabele te okoki kosimba politiki te soki osala bisines na yo or oh, egal business sala bisinessi na yo ma gestio ya etene na biso ya mabele ekoki kosalema te alor toza kolanse apele wana na bana bangala bato bakosa bino te lokuta na bango ba bakosa bino te baza kobebisa mazamba ma na bino baza kobebisa mai na bino baza kobebisa bisika na bino ono ya unite ya lokuta bazokosa bino mpo na nini bino bofandaka ndenge wana bosoufrir botala genocide eza liboso na biso soki tosala atensio te parceqe oyo baza kokonza mboka wana bapaya baza kaka na intention moko ya kosala bino genocide alors biso toza kolancer cri dalarme parce que biso toza bavizionnaire tozomona mosika esengeli to prendre consciance to prendre conscience tolanda aoyo bazoterorize bino te na likambo etali oh no a cedi tribalisme mais ndeko tika nanu tomeka nanu kolimbola na esika wana nayokaki journaliste moko na nkombo ya tambo azoloba nome ekute ye azali na kati ya bahistware ya tribalisme te tribalisme ezali naeza mo, mo francais eza lokota ya bafrancais omoni ntango <clears throat> oyebi lokota ya bato te koutilize yango te siko totia tribalisme na kati yana lokota oya biso bangala parseke naza komadrese na bandeko na, na biso bangala tribalisme ezali nini libota bolingo ya libota alor ye ndeko wana alobi ke aza na kati ya bafere ya tribalisme te sadir y aza na kati ya makambo etali mabota te ok toyebi yango malamu ete la rdc ezali constitue na bamabota cetdire na batribu na mabota sikoyi yo soki olobi ke yo ozali na kati ya bafere ba ya batribu te mei siko oza koseretrouve na kati ya koloni eh, belge ndenge nini yo oza koseretrouve na kati ya koloni wana ndenge nini soki yo ozala na kati ya makambo ya mabota wana te loeozali nayo mopaya siko ozaokosa banani ozali na yo opa emoto nyonso to aza na kati na coloni wana auti na libota songolo auti na libota pakala biso tozal na libota ngala biso tozal na libota mongo alors esengeli sikoyo biso todéfendre libota na biso parceque n bon politicien ezali moto oyo azali kodéfendre les intérets de sa communauté un bon politicien cest selui la ki défend les intérets de sa communauté un politicien i nededas les intérets de sa communauté en toutcas cetain élément dangereux azali mbwazatnto mbwa ya banguna alors moto ya ndenge wana tokosala na ye confiance te alors botala bamboka ya bapaya ndenge ezali suède cetain état tribal parce que on appele a mboka ya bae babengi yango mboka ya basedwa si bato bazaka si kuna eza basedwa ezan etat tribal etat disrael etat ebre setain etat tribal la lemane doreland setain etat tribal eza mboka ya ba lema lo, ba lokota balobaka ezali ia lea mboka na bango alema lokota alema bato oyo bavandi wana baza balema ozamona alor la france la meme shose italie ndenge moko espagne portugal ndenge moko donc baetat oyo ezali awa na bamboka ya europe ce son letat tribo alors sikoyo yo okoya koyebisa biso ke no yo ozala na kati na makambo ya tribu te donc pourtant la rdc constitue na batribu don yo sok ozal na kati na batribu te sekifeekeyo oza moto ya coloni wana te alomoni lokuta wana esengeli tolongola yango tosukola yango yango wana tozali koyebisa na bandeko na biso bangala boyoka badiskur ya lokuta wana te eza badiskur ya kokosa bato tokomi na ekeke ya 2ali ekeke ya kinatimasa lokuta esengeli toya na kntin tosopa yango omoni biso toza koya na kantine kosopa lokuta wana alors donc esengeli bana bangala bana bamongo totelema tozobeneficie na kati ya koloni wana te danger eza liboso na biso tala batye bino co de td co de td peple mobimba babambi bino co de td sela vedire qe bokozwa mosala te bokozwa bokokende ba bo na baswin aproprie ba te baswin médicau bokozwa te bokocircule na kati ya mboka wana te bokosala eloko moko te na kati ya mboka wana cestun danger pour vous alors pourque bozala bien esengeli koseretire na kolonie wana koseretire ecreer et notre etat prospere epai et wapi tokogouverner yango tokodirige yango epawapi tokozala na polisi na biso na ministère na biso na makambo nyonso ya biso epas wapi en toucas note poris ora di respect na peuple na biso donc bainstitution ekozala bien organisé donc tokozala na problème moko te mei tango tozali na kati na liboke wana tala situation tozal na yango tala ndenge bapesi biso co detnd danger na kati ya mboka moko bosongolo bino bapeple moko boye batie bino co de td sa veutdire que bokoki kosala eloko moko te na kati ya mboka wana ezali danger eza danger ezogete biso e cepour cete raison biso toza kolance apero ezali ezali, ezali volonte ya bato lisangá wana batiaki biso na makasi nous avons le droit de se retirer na kati ya lisangana tango toza koseretrouver na kati te eza droit na biso boko koempeche biso na droit na biso te eza teke parseke to soufrir kala biso nyonso ensemble to soufrire tozala to détruit biso nyonso te biso tolingi kozala détruit te biso tolingi to vivre éternellement tobima to, to kree ya biso eta esika wapi tokotambwisa yango na boboto nyonso tokoprotege notre peuple parceqe na lisanga wana tokotika koprotege bapeuple na biso te moti akosa bino te alors moma oyo epesamaki ya ko seretire na lisanga wana ezali moma oyo tobengi yakinakimasa donc le leader de bangala de bamongo esengei botema mpo na ko défendre les interets de votre communuté po to défendre très bien les intérêts de notre communauté c'estàdire de se retirer de cet ensemble bidon yango wana biso toza na lisanga ya bangala tozali na présidet ya lisanga ya bangala donc okoki kokota na skype bobeti na kyp otia bino mayaka bozwi kontact na ye mpo na ete bokoka kok na ba réunio toza kosala pourque tosove eteni na biso ya mabele zwa contact na skype kocontacte hmm? le présidet ya lisanga ya bangala mpo na koyeba ndenge nini tokoki koseréunir a tout moma mpo na ete tosove notre terre parceqe danger ezali liboso na biso ezali maseki te yango wana mpo na koevite ke danger wana ekoa kokomela biso parce que biso toza bavisionnɛre esengeli sikoyo to san prendre en charge ekosan prendre en charge c'etavedure que kosereplie kozonga na kati na biso po ete tomeka kotia bastructure ya etene na biso mabele mpo ete tosila te bana na biso mpe bakoka kosila te yango toza kolanse apele oyo na bangala nyonso na bamongo nyonso boyoka nsoni te boyoka baoyo baza kobombarde bino na bateori ya lokuta o tribalisme lokuta na bango lokuta lokuta bokoki koyokana jamai na lisanga oyo boza bahipokriti te okomona o, o kuna wona y alingaka alinga mongala alingaka mongala wapi yo kanisi moto akive alingi mongala katange alingi mongala na mbeboya monɔko biekwa me botala nano bainstitutio oyo bakatange ba bazokonza kuna okokuta kuna presidet na bango no, balobi kenob bango te bato Uh, balobi ke hipolitika nazkabre aza katange katange okuta kuna uh, donc uh, uh, nani uh, mokonzi ya parlema katange okuta kuna uh, uh, mokonzi ya polisi katange okuta don tou bainstitutio nyonso wana ya koloni wana donk bato bazokamba yango ezali kaka bato ya nini ya est alors donc sik oyo bino bovandi bozelbozozela ni no bokoki kozela te eu le temps de bousculer u le temps de sefforcer de sortir na kati ya ngre wana ezali nge lisangana basalaki yango te mpo yo na ngai tobeneficier kokanisa te ke rdc kinshasa egali rdc no no les gens pense toujous que no mai soki na reprier na ete na biso ya mabele na mongala na mongoli alors donc euh, kinshasa etikali mais no kinshasa ezali mabele ya bakongo laisson le bakongo défende les, Bakon les terre et nous le bangala nous le mongo défendons notre terre ancestrale. str notre terre pourqoi to se concentrer tout simplement na kinshasa ki e la terre de bakongo e to oublie tobosana eteni na biso ya mabele oyo bakoko batikelaki biso tolance appele na bino banso bana bangala bana bamongo lare est grave laire est grave parce que danger eza liboso na biso m bozomona te biso tozofungola bino nde miso mpo bomona apel oyo toza kolance na bino botelema botika kobebisa énergie na bino na rdc vou perder votre énergie pour rien lobi bokolela monoko ya mboka bokolela parceqe makambo eza koleka na mboka wana ekomarshe te ekokenda na direction oyo oh, biso tozo lance appele na bino eza droit na biso ya kosedefendre nous devons nous defendre to se defendre to def, se defendre pourque tozwa lobiko tobika oyo oh, akoyoka message oyo esengela acontacte ndeko na biso na de façon ke tosala effort ya kodefendre ete na biso ya mabele alors bamaa ba batata bandeko en toucas bana bangala oyo ezalaki message oyo namemeli bino bana bamongo ezali mesage oyo namemeli bino bana ya grand equater ezali mesage oyo namemeli bino mpo ete bomeka ko refreshir likambo soki bapesi yango bato bavandaka barefreshir baresone mai owi efectivement mboka yango mpe teezokenda wapi tala masakre ezosalema partout masakre ezosalema partout vokwaeke bato wana bazali na likanisi ya kokamba mboka malamu no baza na likanisi ya kokamba mboka malamu te baza na likanisi ya kosilisa bamabota mosusu alo esengeli bamabota mosusu biso bangala biso bamongo lokola tokomprendre nonono non, non. retiron nous de set ensemble oy eza koprocure biso bonhere te no ma ifo bato ifo baraisonaka fo borefreshisaka botala l esika nini toza kokende tosala ndengeni mpo tobongisa mboka eteni na biso ya mabele biso bakoko na biso batikaki biso bangala bakoko na biso batikaki biso bamongo batikaki biso bakongole te no kongole nesekwasa kongole eh? ifo torefreshir mpo na nini toza korefreshire te alor lokola tokomi kofaire rasonner bino bino bokomi koyoka soni ya identité na bino ngala bokomi koyoka nsoni ya identité na bino mongo alors nous vou dizons ke no koyoka nsoni te na identité na yo ngala koyoka nsoni te na identité na yo mongo ezali identité bakoko nao batikelaki yo na yango levons la tete mpo na kodefendre notre identité Ka... tozali ba ba bangala tozali bambongo alor tokokufa bangala tokokufa bambongo talá mesage oyo nakuaki komemela bino na pokwa na, na, na lelo alor donk voila oyo ezalaki kongo bololo oyo ezalaki mpo na bino na pokwa na llobana bangala alor tokutani na bino lisusu na limooyi mosusu ya kongo bololo an tukas matondo mingi na bino banso matondo